Chérie, c'est moi qui m'a mis en bambou. Hé papa, pourquoi y'a pas maman? Mon bébé. Pourquoi vous étiez pas dessus? Mon bébé, mais l'été. Bébé, mais où est-ce now? Bébé, mais l'été. Bébé, mais où est-ce? Où est-ce bête, my baby? Bébé, mais où est-ce now? Y'a papa, c'est bon, mouton bodon, et j'ai ma paix, tous abonnés dans Bande Konanga, y'a Poto, y'a Fridicite, y'a Wapi, tous abonnés. Comment? Check, check TV. Toko Makas. C'est bon, mouton. Balambinga. Pembe. Check, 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 check. Makambu. Makambu. Mbote bandeko balandi na biso ya Congo Tech Tech bisika nyonso bozwami na pesi bino mbote mingi vraiment na pesi bosa na ngai papa mutombo sibo mbote mingi papa oya sali ke ngai nazala na banda ko na bino toye bana pe tozalaka na kosolola na yebike boza ebele vraiment na kolanda biso boza la brancher na chaîne na bino Tech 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 vraiment nde masolo Tech Tech zana masolo ya kitoko. So qui au boy, nandi miteke yoko au boy, mais boza balandi, nabiso boza ebele, boko bakolanda biso, nazo pesi binombote bisikanyo so bozwami, na pesi binombote mingi vraiment, na kombo Jésus Christ oyo biso tondimeli, na pesi binombote ka 2018 oyo, ezai bilaka na bino, oyo nangai pe, nazana katia bilaka wana, oyo bazo ebise biso butu moi, tozala vraiment branché na chaîne na biso, pona ko yamba. Maloba oyo tobongisi pona lelo. Lelo tobongisi bino maloba kitoko yake tomona ka bato mususu bazaka na zoo. Tomona ka bato mususu balobike zoo eza bolingo. Zoo ezalaka bolingo. Zoo ezalaka motema mabe na kati ya bolingo. Oto zoo penze ezalaka bolingo po ezalaka soki nde nini. Toyebite ndenge bato bamemaka. Po bolingo ebele eyaka na zoo. So yo lingi muntu te kosa lele zuate. Me to mona ka zuo wane komi ku kendelo so kola mtema mabe. Me lelo nazanga moko te. Nazana wo yangai mama Odette. En tout cas moi so yo penza na sepela kana ye mingi. Po to solo la nae. Lelo penzo ka zuo e monani na zuo yamba ye po bolanda biso. Bonjour maman Odette. Bonjour maman José. Ndeni ni mikolo penza. Malamu, bonjour pe na balandi nyonso ya Congo Check Check Television na sepeli mingi kukuta na bino lelo na nzela mama José. En tout cas lelo nde na yebisi bino ke si jana biso eza na ndenga ya bolingo. Bolingo penza eza ka bolingo. Eza ikoma ka pe zuwa na kati ya bolingo. Me to mona ka pe mwa eloko moko lokole mitema mabe na kati ya bolingo mama José mama Odette na yebite zuwa eza ka bongo. Okoki ko limbula place wana balandi. Bon, maman José nakansi bolingo eza eloko ya mutuya. Tango yo si olobike olingi mutu, susi na yo en tout cas mutu yo olingi po na ngai, il faut sala tout mutu wana azala bien. Azala na condition a bien, a vivre bien, a lata bien, a lala bien, donc azala mutu azana esengo, pe na kimia na vie na ye. Mais tango oyo olobi olingi ye, mais au komina zuwa moko na kolobe exagéré oyo ozangisi muninga esengo ozangisi muninga kimia na yebite so ezuwa wana tokobenga ngo ka keza ka bolingo ke mamo deto yebike muntu yo landi olengi makasi il faut sale la kay mwa zuwa bongo ngana lingi muntu na kolinga muntu wana longa na misu na ngaite na kolinga muntu wana tozala na yemi ernyos. Même papa alingi mama mingi, même mama alingi papa mingi. Il faut tout le monde ne bolingo nanga na koko mema ngope na zuwa. Il faut ezala na zuwa papa mama. Eloko ngana lingi bongo na kotika yango te mama Odette. Mama José zuwa ko ezana ngo bien. Me ngana kanisi ke zuwa ezana ngo preuve ya bolingo te. Bebi mutu msua ko sa elako zuwa moko kanisi nde alingi yo mingi. Me azane ka mwa mute mama be. Na lingi mama José ou bien na lingi ndeko nanga mobali nanga me na mutema ou bien mobali ya lingi mwasi na ye me na soi disant bolingo wana kotineti
zua moko me ya mutema mabe po na na uchwe bisoke soko lingi mutu ifo sala tu mutu wana zala bien asepela metangu yoko mina zua no wana mama Jose na ebike suki ndengo salibu nde ebongi saka yo yo sala nge sengo nga mobali na yo mengako mna lingi te na komo bate na lingi mpana nga mwasi ya sala kasuki ndengo na te baba ndo tala talona nzela osa don posa na weza kamu ninga abeba nzuluka soki ya akoma ndenge nini yo siko osepeli o bolingo ifwe tindika yoke mutoza na ye azala bien abonga amona na miso abatu bazoku miso me soki bzuwa nao ekomo nyoko la ye ezasu bolingo te maman d'être mutu mususu akosala soki ndenge olobaki epai na ngai me fason oyo na soki na yo modele oyo komelaki na kati ya ndako wana nde mema ekoko mema pe papa amonaka te fason tango asalaka kaka suki oyo namonaka nakomi koloba boye akomikaka omuntu moko presse presse lokola soki nde okomi komona papa wana lokola soki akoki yo lisusu te yo okomi mpenza likolo ya makambo nyonso omona papa pe akolobaka si c'est comme ça suki wana efo olongola yango ekoza na ndenga omoni ke wana ekoti deja mwa mutema mabe te po yo nde obandaki yo po tango moni bolingo papa pe ayebi tango yo olingi papa me osali proprie na yo osali makambo nyonso bien mpo atire papa me ekoki komema yoke okomi motema mutu makasi na papa okomi maloba mabe omimoni lokola soki okeyi problème soki wana mpenza oza kitoko okomi komema papa bapapa bayebaka mamodete soki amoni kaka bongo amonike lolendo oyo eyaki na eloko busongolo omoni mpe akasi eloko wana ekokozala ndenge wana mama José wana ngai nazo insiste na olobaka zuwa ekoko nyokola moninga te na opesa exemple wana tolobi ya papa me namoni mpe bamama oyo zuwa moko nayokaka bayembaka kala abwe jalousie mal placé zuwa moko ya oyebi ke mobali asalaka aza na bacolaborateur na ye na misala tozalaka na bato tosala na bango ezalaka mibali to basi te aza peut-être aza médecin mais avant kota ya kabinet na ye aza na infirmière oyo ayambaka bato ou bien secrétaire na ye e mutu wana aza mutu oyo bazalaka na ye tout le temps mpo ayebi badossier nyonso ya mosala mais yo okomaka mwana mwasi wana soki abengi e akoma obengeli oti na ndako poa bosi seki makambo wana na mosala te ye omoni okomi sikoyo kotya moninga na yo mal à l'aise ou bien yo mobali oyebi ke mama asalaka aza na chef na ye aza mobali na mosala wana ngai nde nasimbaka badossier nyonso chef akozala peut-être ake na mission akobenganga mama odete dossier tel ezalaki ndenge nini dossier tel soki abengi deux fois trois fois yebisa chef na yo wana abengaka o era mosala era ndako nalingisu te wana ngai nalobi ekomi na konti ya motema mabe mpo okobebiselanga mosala okobebiselanga barelation okobebiselanga makambo nyonso soki olinginga okobebiselanga barelation na ngai te nasolola na moninga na nzela okeyi koyebisa mobali na ye o papa moko tozoseka tobi mama akema tanga na voisine sikoyo akema tanga azongi bazongi bango mibale mobali oyo ya voisine wana azobisa mwasi na non non nalingi biloko wana te soki okema tanga na yo wana il faut pas y aller avec la femme d'autrui femme d'autrui tikaka ye sikoyo ere wana nzembo oyo ya tabule ebimaka o femme d'autrui nayebi te soki mama na komprenaka femme d'autrui mobali na yo akefinganga femme d'autrui nake kobenga mobali na nga aya koexplike ki femme d'autrui na nga wana soki eza nde omoni ke zuwa na yo déplacé wana même na baninga na quartier bakoma obanga osolola na nga ye soki bobimi ne bozongi mobali na ye akoloba soki okotala ye omonika mobali abendi kiti ya ye avandi atie radio ou bien azwi journal wana nini alanda kaka basolo bino bozosolana mama José omonitemamodete ezali ezali ezaka mpenza mpenza bongo te papa soki abandi kosoupsone yo na makambo ya chef na yo ya mosala aza muntu seke amona bapapa bamonaka biso bamama tokendaka nde mabe to exagere soki papa apesi yo liberté kesala omoni mama akomi na habitude moko ya mabe nde omoni papa aye kokoma na nzela wana soki mpe papa mama bandi kosuivre yo na ndenge wana seke yo mpe kuna na bato na mosala
et koki ko sala mapamba te c'est que papa maman yo ki pe moi moi et loko moko boye eza bongo maman maman eza pamba te te wana vraiment na intimité oyebi eza na misala mususu oza tellement obligé ya kozala tout le temps contact na collaborateur na yo proche et que natongo soka zate yo moyen banda musale zate pourquoi poye secrétaire na yo wana nda yebi dossier wana ozo mon yo pe mama esiko zwa mi obi lelo soki na ke musala te mutu wana akoko banda te pongande na yebi esika makambo wana ebandi yebi sanga siko ngai mobali nanga alobi okokende te po akomi na kosusune nga na patron nanga yo kuna pe mobali na olobi yo ndenge nini kaka na mamo de toi oyebi ke soki ovandi tellement na collaborateur na yo ou bien na collaboratrice na mobali akokoma meme na ndako abosani olia loba José abengi Odette yobi mama na ngai bongo soki akokoma bongo ekomi pe mabe ezalaka bien te omwani na mwanaki likambo moko mama Odette papa moko aye au voyage po yebe ke ba mama pe toza rapena mara msusu tokanisa rande mabe ke mwazua bo ina bo papa soki ayao na kisasa aye kotamba ya kotala ba famille na ye bazaki na mwa matanga papa aye tango papa aye kia wazio flat hotel ndenge ya mumesa ndenge bazwaka papa vandi wan ko papa bayokani ke tango koyao mama ko libere ye kuna na carte na bango ndenge bango babimisaka mbongo webike mama sali tu a confisquer papa wana mbongo kuna mbongo ibimaki te esali ma problème baboyi ko pesa mbongo papa longo esiko na hotel bisika zali akomi kolala na ndako oyo asalaki na baliki na ye place one siko oyo erwana tokoki koloba ke papa wana azalaki na motema mabe po atikele ye karte wana ke okotindelanga mbongo asala bongo otokoloba ke eza kaka na nzela ke papa soki asali akei kolinga mutu wana ekozala na motema mabe oto nini ke po papa yaki awa wana tokoloba ke eza motema mabe ke po ye kotala famille na bango tokoloba ke ezali kaka motema mabe yake papa place wana mabe ya motema mabe ya papa ekoki kozala na nini tango ye mama aye kosala papa nde wana confisque mon papa tikali awa eloko moko te akomi komela agene na baveni wana omoni muntu batokami vie oyo mpenza aye po otoka maboko boye apoto ango ebebi tave moyen te vie akomi mpenza vraiment eloko moko te moyen azwa transport okomi na bataxi na bomoi oyo pasi sikoyo na ndenge wana vraiment bolingo soki papa akili bolingo wana mpenza ezali mpenza bolingo yake ndenge ozolobeke papa bazaka na motema te ezali malamu te mama José wana elongwe bolingo oyebi bolingo ndenge nazoloba bolingo ifo yo oyebi ke mobali na nga ke matanga soki olingi ye ya solo okosala ke kote akei kuna avivre bien nayebi ke natikali na karte awa soki natindele soki natindele mbongo po toyebi ke soki moto ake voyage babezwin ekomaka afuta hotel eluka ya kolia sala boye sala boye me yo komi zuwa na yo ekomi ya busenzi naloba zuwa moko ya busenzi obie natindele mbongo akende ozwa basi mosusu kuna omoni nde zuwa oyo wana nga na olinga te eza su na kadre ya bolingo te okomeli yango sikoyo na busenzi ekomi sikoyo na motema mabe akomona akemba kuna komsa kowumela te azonga awa yebisanga eske yo olingi motu wana ntango ozoniokola ye ndenge wana eza malamu te wana okomi oniokola ye namoni motu mosusu mama José mama abimi oke musala papa atikali na ndako mama azongi bokolimbisa nga nayebi ke peut-être bozolanda televizion na bana etusa me soki mama azongi talaka a kinshasa molunge ozongi obino nase debarbouye nasukola naya koluka nalia napema mpe nasola na papa mama kolekaka na ndako bana bonjour mama bonjour mama kotaka na chambre boye alongwa bilamba kesukola papa ye na chambre okosukola te nasukola te ndeni kaka ndenge gynécologe akokenda asali yo touche vaginal wana nde papa alobi ngai moko na ose mpo nayeba ndenge yo obimaki nde ndenge yo ozongi eske oza propre toni wana yebisanga ezani mosusu mama wana vraiment vécu azokende mosala na tongo
Papa ebi ke bus ekoya ko zoyer 7h30 aussi au sukoli aussi au lati 7h15 a bengi onano José yakana noa nana likamba azongsi mama na mbeto siko na sande na sukola ko sukola te oko kende kaka na biloko wana na nzoto pona yeba ndengo kuzonge yebs wane komi busenzi mama wane za bolingo wane za bolingo papa lingie mingi akoza la zoki ba soupçon ke kote kuna za akoko cheke mwasi na yeza problem te akokiko cheke no no bolingo za na nyoso bolingo soko mone komi na matoi bolingo komi na munoko bolingo komi na miso komi bolingo mabe na bolingo nyoso ele kaka ngai soki na lingi mobali na ngai na ko cheke yepe na ndenga bolingo le eh papa ayaka na no na moni boy na boy na ndenga ya bolingo eza na ndenga mabete mamodete papa pe acheke mama eza mabete wayebe ke mama boy na boy tamsusu ayoka ke mwa subso moko ke mwa sina yo boy na boy po sangwe tambula to sala ka makam me sangwe tambula omone bale papa ndenga omone papa de bia lelo na kubanda boy na boy na sala boy eza kaka mingi mingi na ndenga bolingo soki mobali asale ka ozuwa te alingio te mama mobali foza asale la ka yozuwa mobali fo ala kisayoke na lingio mwazo moko boy abete na mwazo mo eza rapé bien mama odete na zera bolingo mama José na zolo bana bolingo zuwa eza ka permis me zuwa na yo e et tout fait ngaité et comme la nganga mbuté na vie ozomone na moni mama siko na zuwa ponga na obenga ngo busenzi wana za suzuwa o tinga lesté ozomone balobi moi si azane tindeke ko kotike le liberté mingi te apomba meko kanganga pe makasite na oya okufa zuwa na meli pema papa na zaiki avant bima mama asombi poudre fege mama odete yo lingi mbali te poso ngana ni mo bana nga nyosa ko salela ngai na ndere zo na ko sepela nga pe na ko salela ye ata betinga ya sala ye tozana ndenga bolinga na ko yoka na kumona ngoma bete ponga na yebike na zapona ye yoka mobali azokende musala mama bi ah ngai ndengo zo bakako ngamuko na ochekeye moi si asala kani asomba ka poudre et bi poudre a vis bisek nsasana poudre babenga vague tokoma obenga papa na ka poudre vague pona ni avant bima monika nde to chaka ba bébé poudre mama zui kaka papa na ye acheye poudre yake nzoka nde papa azaka na mwa banzonzingi na ye akome kuna bika ah mais yeba kuna na pale avana bima bacharanga poudre vague de ceux qui na yawa avana zonga yo pe il faut changa poudre vague wa poso na meko sukola wana zongi na ndaku sans poudre vague wana dega mama sombi poudre yebisanga wane za bolingo au moins te kozo détruire ozo détruire mama bolingo na yo eboma bolingo te bo ezuwa na yo ebo mabolingo te nga na yo so mama José zuwa soki komi na busenzi ko ngai penza okotinda nga na sala oyo yo kanisela nga wa nde na osala pona la soki ozo kanisa makamsu tika ngai nazala consciente na yebike naza mwasi ya mutu naza responsable soki na bimi na yebike na tiki mobali na nga na ndako na kozonga tika papa ayeba ke na tiki mwasi na ndako aza la conscience papa pe omoni mwasi pe mwasi pe batika kaye mwasi pe batika kaye mingi bongo te mobali pe batika mwasi soko tika kaye mingi te tozolo ba mingi mingi biso basi mwasi soko tika ye mingi eza mabe mobali aza muntu akenda ka koluka te aluka aluka mbo asombi si te soki asombi si poudre vaki wa omoni asa abangiyo adobi na kende kaka ndenge mama ayebelingai me soki asala ki musenzi mbela ye kaka ndenge wana potango yoko mona kosala yini mama Mobali nyonso oyo alingi mwasi na ye face na lezo
moi si nyonso oya zana botosi na moi si na ye, na mbali na ye il faut a contrôler yi aye ba papa ero ya yak ndini to komite na ba er boy te papa o mikolo e des jours comme ko yakaka ba reta na ko ndimangote il faut na vérifier na ye ba ke ezanin il faut zana bo suivi na mbali na yo pomboke komi mabe soki ake ko zo mwa malade ye ba na yo pe okomi wan soki ake ko tenzela mususu ye ba ke na yo pe e ko ko baby sa foye na yo bo vandi bien muntu wa misa to ko ti wan e komi mabe e komi papa e komi boye nda ko komi mikolo nyoso ba ko swan yango ngai pona ngai il faut contrôler ça contrôler penza papa pe contrôler ye po za musunya musunya na yo jamais na ko kote ka tante mais ce qui est le kate e komi ya mabe ya ko beta te nzoto ya yo ko kozo kisango te o ko beta ngote na ebike to komi ko kita mama o de nalobi yo o lobi o ko beta te po ezali kaka nzoto ya papa moyena beta ezati mais ngape moyena beta papa ezati na o kontrole yendi otie ye tellement mal à l'aise ndeko nga na oyebisa yo ndeko na nga mwasi conseil gratuit okomi ko etoufe yango na komi ko kima tika yazala na à l'aise na ndaku avanda kimia mezati kazana ba camarade ne obengie oza wapi désert oye na sina tie maya fufu na bolingo na ngai mamode te bolingo na ngai e bolingo na yo na boite me bolingo na onde e chape mwana batu na na kakate après tout na zape mwana batu hein ko chape nga na kakate ponga pe na ape mwana batu na za na droit pe na bimina kepe na ko chae na kakate za bolingo na ngana ko landela ngona ndenga ya propre na ndenga soin na ndenga ya boy boyte ya ndenga propre na ndenga soin mobali vraiment il faut ko tala ina lisu makasi po mboke se baby mama il faut contrôle vraiment maman d'être vraiment oh ya zolo bwana ngai na za contre pour ngai te maman d'être ngai na za contre te ke mobali na yo o contrôler ye na contre te ke mobali na yo o sale les soa na boinde ya na mona ki o lobi na papa sibu na fi wana lobi su na mona ki o na papa sibu na fi wana donc c'est que papa si bu mutazo elo fiwana papa si bu elo binanda papa na inko mono su nanda kunanga te bima yondo yaka obebi sa mobali nanga mama josie umente ke te wana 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 mama ukomi mama o so bima o bi ezala rate si rumba o balobi bana kinsa te wana ukomi mabe nzo bebi si omoni wana oge dazo bimi vraiment nde zuwa o nga na zolo ba ezana ba mama msusu zuwa ba sala ya soki mobali na ya bimi na mwana mwasi ezakaka kamaradi na ye nda pesi mobali na ye mwasi yo mwasi soki obimi na umeli na zongi mobali na ngoli aloba na nga abando loba na mama José yo soko obimi na mwasi na nga il faut kaka zonga retard akoloba nobwe na kati ya batu na miso ya batu obimise ozobe sa reputation nanga c'est que même batu wana ozolo bana bango na misu nanga bazomu nanga ke na mwasi moko légère ke na tambola malamu te ndezu awana nga na bi makamba ochekenga model wana ekosimba te te papa akoki koloba na muntu ke yondo bebi sa mwasi nanga yi asi alobaki première fois deuxième fois troisième fois akoki ko manifester na muntu nyoso ayeb mezua ile kakate zuwa ifo to misalis toza na reserve na respect pona kopesa ba papa na mozo moko ya bien bana bakokiko yeba yango te batpe bakoko yeba yango te entre biso mibale na chambre ekoza na bazuwa ya holandi muntu te papa take indeni ndenge na ibisa kabino ke auzonga akozonga na ye tango akozonga koko yeba ndenga ko yebisa ka papa kasi pona nini yo boy meko kenda kaka mbala mo eh oyo eba te biso toza bana nzambe ifo toyeba bao yangai bayebi ndenge toyoka naka mpona kotuna bapapa makambo wana me toyebi ke tokomi kokende na suka mamodete ya kosukisa na maloba ya kitoko mpona ya balandina en tout cas mpona kosukisa mama José nga na koloba kaka bolingo elimbisaka bolingo espesanaka confiance yo soko lobi ke olingi ngai mwasi na yo zala na confiance nanga
ce qui n'a bimi n'a bissé au papa et tout mêlé le long à moussala toi n'a réunion zala n'a confiance n'a kobenga chef nanga te pour tout n'a yéo réunion ou bien collègue nanga pour tout n'a est ce que bozana réunion réunion en est si la qui hernine est ce que moi si nanga zala quitté ozo sali réputation nanga ozo kitsanga valeur n'a mis soit battu yopé maman. Bolingo est toléraka, bolingo est limbisaka, bolingo balobi l'amour ne soupçonne point. Kozala wana te omoni yena mutu, ah, ifaza ka mwasina. Fi wana benga ka benga komingi, ifaza mwasina. Toza lelo na mondo yo makambo évolué, mama José. To wana mondi ya bafer, basi bazo sa bafer mingi. Yoko mona ka mutu asola, na mutu na internet, na telefone, na wapi, ah, mwana mwasi wana tinda aba foto, sekasia koma makangu na inzoke, mbongo yo liaka wana, e utaraka na lisolo na ena mwana mwasi wana, babeti machine, lika musu ezate. Metangu yo tika liyo, dimero, na mwanya mbale bele, ifo na benga, obenga kate obenga, mama, nazo yebiswe, na mobali nanga nazo yebisa yo, keba, keba mobali nanga te, keba, mama, ou baby si a l'oubi, non, non, na moni ta femme, elle est sauvage, na moni na lukako. Okola la nzala, mobali a vandeli ou nanda kouboko motalan. Zoua ezali, me zou e le kate, e koma bousenzi te, koma na konti ya moute mama bete. Vraiment souka nanga yangoa. En tout cas, bande koubalande, na yebi ke boyo kibis. Mama a l'oubi penza, ou nga na kouko loba, mama silisi yang. Biso to yebi ke, moua sina mobali bazara moutou moko. Moi sina mobali lisona bangwe za kana chambre na ndenge tozalaka soki ekomi ya Rolanda papa wane ekomi zo ya mabe et puis papa il faut contrôler moi moi pe il faut contrôler papa na ndenge ya bien na ndenge ya mabete mais tozala na habitude ya komi battle soki papa komi ko soupçonner c'est que mabe danger komi wana soki moni mama komi ko kende ko landisa mingi seka sa yebike danger e komi wana batika kape les salé mingi te foka moi contrôle moi suivi eza la menandenge ya propre na yebike to komi penza na suka ya emission na biso pona ko pesa balandi mama mushia Thérèse na Belgique ya na biso alléluia na pesio pe mbote yaya na ebike oza awawa yaya oya sololaka bien mama Leontine vraiment ebengo na bonne en Allemagne mama na pesio mbote mwana mama na ngai zala bien mukanya wa mukanya na Italie papa kerizon malam zala malam nzambe azala elongo na biso mama Hortense mama Jackie balanje na biso nyonso vraiment mama Marceline en tout cas mbote na bino nyonso wa oyo balandaka biso mama na ngacha à Londres, maman Marie-Thérèse Moussampan à Paris, Boza et Bélé, Bandeko Nanga, Ignonso, Yobozo Landanga, maman Yvette, États-Unis, Bino Nyonso, Kuna Nabi et Tenga Nalobi, moi si moi Sinde Mayel, Boza Basi à Mayel et Bokosa Lazou, Anandenga propre, Nandenga Boussendite, vraiment que Dieu vous bénisse. En tout cas, Nzame Nabiso, Aza Nabiso, na 2018. Ciao. Chérie, c'est qui m'a dit en bambou. Eh papa, pourquoi est-ce que tu es là? Mon bébé. Pourquoi est-ce que tu es pas de chute? Mon bébé, mais l'été. Bébé, mais où est-ce que bébé, mais l'été. Bébé, mais où est-ce que tu es bête, mon bébé. Bébé, mais où est-ce que tu es là? Quand moi, y a papa, c'est bon, mon tombeau d'or et y'a ma paix, tous abonnés dans Bande Konanga, y'a Poto, y'a Free Disit, y'a Wapi, tous abonnés. Comment check TV? Toko Makas, c'est bon, mon tombeau. Balambinga. Pembe. Check. Makambu. Makambu.